Loba, un style de vie d'adoration. Écoute-moi, et loko nazo loba na tongwa lelo pesanga matoi na yo. Batunanga ya media kendo tunaye Adam. Aza prêt. Oh, merci. Nakosenga ye er moko azala prêt. Yoka, totala image poisunga yo. Na bondelio parce que nazo comprend na utiko tala mtu mususu na status ko et salinga chair de poule na zone di mangote. Finalement na kolaxa mama après mais asi aye komona mama ayaka komona mais finalement na lobi tozo kende wapi bandeko la vie est vraiment et je dis vraiment spirituel na sambeli ke image oyo komona et transformer vie na yona destinée na amen. Délivrance on est salami tango na zaki na kor nazoteya vaincre les forces méchantes. La musique est spirituelle. Yebete ndule ezali kambo ya molimo. Keba musique est spirituelle. Mindule bakayango. Mais c'est choquant au mona 10 ans bandimi. Olazo vibrer en langue. Mais azo posté, azo bina, azo yemba, zembo ya mokili. Lelo makambozo yoka, na sambeli molimo tantu, atout sa mutema na yo, oyeba danje nini, ozo sala na destine na yo, ko yoka ba musique mondaine. Toute musique, eza la mondaine o, eza la yamzambe, eza spirituel. Amen. Eza na impact tu veux ou pas. Amen papa. Na ebike batu ebele na kati ya iska baza concerné na makamu na zolo ba. Na sambeli repentance ya solo e salema na vie na yo lelo. Na zo mona bakomi ko shushushushu bakomi ko so. Bamon ki awa yendi baza concerné. Alléluia. Amen. On fait des choses. So sala kama kama. Ozo ye bate ko zo détruit vie na yo. Ozo détruit avenir na yo. Destiné na yo. Ozo monango e loko moko. C'est pas mal. Qui t'a dit? La musique est spirituelle. Yango to. To gêne lobby moi-même, ma femme, mon fils et tous les instrumentalistes. To gêne lobby depuis tongo ti na poko et to kutani po bangom d'abord baye bake eloko oyo bazo simba eza spirituel eko kiko koti sa yo eloko eko kosi yo ma milimo eko bimisa pe ba milimo ça dépend quelle musique ozo yoka oko yekola na nzela ya image ko beta tanto. Adoration est locomote. Balobi zambe avandi na kati. Avandi. Ba angelou bazali yo bazo kumisaye depuis la création. Saint, saint, saint. Chaque seconde. Avant kuto yo botam. Alléluia. Il habite. Et afandaka. Avant la kanakati anini? Adoration dans louange. Loba simananga, la musique est spirituelle. La musique est spirituelle. 1 Samuel 16. Tu es là pour moi. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, tu es là pour moi. Keep playing, Charles. Ok, 1 Samuel 16, verset 23. 1 Samuel chapitre 16, verset 23, version d'Arby, j'ai lu au nom de Jésus. Et il arrivait que, quand l'esprit envoyé de Dieu était sur Saül, David prenait la harpe et en jouait de sa main, et Saül était soulagé et se trouvait bien. Et les mauvais esprits se retiraient de dessus lui. Oyoki?
Kati roi Saoul. Tant que David, un homme qui était rempli de l'Esprit de Dieu, a commencé à jouer son harp, instrument seulement. Non, tu tiens mon gongoté. Instrument seulement. Ok? Amen. Esprit de Dieu et côté li Saoul, Esprit Mabewana et Kimaki. Mais yoka monde lilo ba yabo mo so to bang. Abi tango nyo so molimo mabe ko uta na zambe ezalaki ko ya ko tungisa Saulo roi Saul. David di asalaki ko zwa lindanda. Na ye pe ko beta yango. Pe pema ya Saulu ezalaki ko kita. Azalaki koyoka nzoto malamu. Denge David azobeta. Roi Saul abani koyoka nini? Nzoto malamu. Loba nzoto malamu. Boza wa koyoka nzoto malamu na tongo alelo. Na ube koyoka nzoto malamu na tongo alelo. David, Saul abani koyoka nzoto malamu. Pe molimo mabe. Yango ezalaki kolongwa kati na ye. Ba milimo mabe kolongwa kati na yo na tongo alelo. Seulement en jouant l'instrument. Kaka na robeta lindanda. Pour la kisa, yoke, pas seulement mugongo, mais instrument, esa spirituel. Alléluia. Amen. Mutu oyo, molimo mabezo tungisaye, mutu mousu abani ko yemba, azobeta instrument, et molimo wana ya mabe elongwe na sambel molimo mabe yon sezo tungisa yo na vie na yo na destiné na yo na santé et disparaître ce matin. La musique est spirituelle. Yo wana o mesani koyoka n'importe comment, n'importe quoi. Nozo monango neti eze le côté ndeko babiloko wana ozo yoka eza na impact ya mabe. L'icolo a vu na yon a destiné na yon. Et je vais te prouver ce matin. Et c'est la mi semaine ou yon. D'accord. Alléluia. Amen. Tout qu'on change d'engeni, tout zon l'obama kabo, mais les gens ne prennent pas au sérieux. Omon a bandimi. Na yon ba zo beta. Ok, so yon moni nga na zo beta, bonjik monda na statu na nga na zo tina. Boko yon ka d'engeni. Is that normal? Bongo yon. Yon zo monango normal. Si Eza Pamba, ça va. Mais Dega Ezo Sala, Yozo Yebate. Mais na tonga le lozam nanga fumula misuna yo, osu sula dega wana. Oki mayango libre. Il y a des gens ozo bima, awa lelo. Ozo ke ne ko bwa kabase de wana otumbi o bwa ke anguna bube. Naba oyo si o koti na ba telephone na yo, il faut delete. Sengelio efface yango. Dis-moi, Yango Toyoki, David Azobe, instrument. Et, Milimo Mabe, na roi Saoul. Et ça, il est ni? Et qui mi? Instrument. Loba musique est spirituelle. Musique est spirituelle. Loba musique est spirituelle. Musique est spirituelle. Ce que vous avez dit, monsieur Okotanga. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Version parole de vie. Oui. Verset 23. Après, dès qu'il y a 6 kotanga, lancez image. Verset 23. Oui. À partir de ce moment, quand l'esprit mauvais entre dans Saoul, yes. David prend sa sitar, yes. Et il en joue. Saoul se calme. C'est calme. Il se sent mieux. Et l'esprit mauvais le quitte. L'esprit mauvais le quitte. Na sambeli na tongo alelo milimo nyoso mabe et disparaître na vie na yo na destiné na yo et disparaître na zoto na yo makambe bele to sali na tango ya ignorance et se détruire vie ya batu bele sans le savoir yo kai majoy moi o sali ni na vie na moto ya molimo santo etumbayo au nom de Jésus.
Dodani. Bonani. Ake de libosote. Atika la monde biso. Atika na monde la bango. Atika na monde na bino. Monde na bino komuna enini. Kombo na bi kombo ya monde na bino nini? Koti sera bazembo. Na bazembo ayokaka. Au monde dit que quand un homme parle, pourquoi na telemi na pese exemple ya zembo? Parce que il faut zambe atali sa yoke makambo yo eza sérieux otika yango. So bino alinga longwa na monde na bino na nzela ya zembo azoyoka zembo ya denge nini? Depuis Azaï Mohamed Ké. Bazembo a yokaka. Zembo a goba lo bakani. Bandem nyoska. Ni sus. Bandem nyoska bolingo. Ok. Ya bolingo. Siko, esala kanini na vina e. Na ya saka mabe. Mabe nini. Diebi sanga mabe nini asaka. Asaka nini. Kel mabe. Loba, si on a goti kayote, loba ma ben ni zembo wana itinda kaya sala. Sala kindumba. Sala kindumba. Est-ce que yo kaniske akoya koyebisa yo, ye moko aye, aza aki wana aye koyebisa yo makamoye. Yo na yebisa aye kotele makoyebisa bino makamoye. Menon nani andimike makamoye yoki, eza confirmé. Beti la yesu babu makasi. Ok. Yo okoti na nzela ya zembo azoyoka. Menon na komande yo bima. Bima na vina ye. Libere ye. Na bimisi ye na monde na bino. Na bimisi ye na monde na bino. Na bimisi ye na monde na bino. Na lobi na bimisi ye na monde wana. Te nini. Tanga komu ya monde wana. Tanga komu ya monde na bino. Tanga komu ya monde wana. Comment ya monde ezani parle au nom de Jésus. Parle au nom de Jésus. Parle. Comment ya monde wana ezani bokoti kaka le los semas na binu na tumbi azamu sali azame munene me bakoti na akosi a travers ya musique. Maintenant, zwa bisakare okende. Na bimisiye. Lelo na libereye. Bino bo kotse nga na bimisiye. Bino bo kotse na bimisiye. Au nom de Jésus. Na bimisiye par la puissance du Saint-Esprit. Na bimisiye. Sors de là. Sors. Sors. Sors de là. Sors de là. Sors. Je dis sors de là. Sors au nom de Jésus. Kende. Kende. Tiens micro kuna. Est-ce que Yoki Tokati Atangi Kombo pe? Hein? Atangi Kombo. Ok. Mutuana ayemba kazembo ya bolingo. Ya muro. Ya binaka. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ayoka kango depuis Bomwana. Yes. Et le kwana et kote si bango na monde. Maintenant, Mikolo y a l'inko yo kangote. Babi biso to slik. Parce que j'en longwa na monde na biso. Monde na bino nini. Monde na bango. Ok, zembo wana esali nini. Alobi depuis bon mois na baniko yo kango. Zembo wana. Maintenant, molimo wana ekoti liye. Poisala kindumba. So, denga za wana abaniko mene via kindumba. Nanzela ya. Musique. Yozo yokango ozo yeba teke ezana impact. Oh, denge ozo yoba yoka molimo wana derrière esokota. Mwana muke me abandi via kindumba nanzela nini? Loba
Musique et spirituelle. Musique et spirituelle. Loba musique et spirituelle. Musique et spirituelle. Olingi oyeba maintenant. Quel rapport na musique ozoyoka na impact na yango na vie na yo. Atani kombo na ayoka kakaka zembo wa alinga koyoka depuis bon mwana. Maintenant akoli esprit se koti ezo tinda ye amene via kindumba jeune fille. Na sambeli ba milimu yonso ya denge ya denge ba invitre vi na yo. Ba bima au nom de Jésus. Yango de to jene na ba isumon lobi. Biso te to koba na ko kopie mokili. Non. Biso te zengi to ba na kopie zembo ya batu ya mokili. To laksi yango zambe. Non. Zambia da yu azalia wa. Me oyebi ke motu wa mokilindi ya yebi bongo. Ukulatisi. Is that normal te? No, ifona loba. Ifona loba. Ezo poma viya batu ebele bazo yebate. Lobi ozo yemi la zambi. Moïse abwaki baton na yekomi yoka. Ba majin avaro ba bwaki ekomi yoka. Nani a bwaki da bato e komi yoka d'abord? Moïse. Est-ce que Moïse a copié ba magicien à Pharaon? Ba magicien à Pharaon te ba copié Moïse. Toko ki ko copié mokilite. Ngonga beti to sa la distinction entre le Christ et le Bérial. Assez c'est assez. So ki ko kende liboso te biso to so kende liboso. Alléluia. Alléluia. Zambe azo mona mutema na ngai. Alléluia. Bazo yemsa mi ozo sikati. Et qu'est-ce qu'il y a? Derrière toute chanson, il y a un esprit derrière. Na sima ya nzembo nyo so molimo ezali. Omoni to sali montage ya ifalo yoka. Atani kombo. Oyo boyebi. Alléluia. Amen. Mwana mususu mamana ya zamu ndi minabiso. Mwana na ye ya mwasi akina repetition kaka mutu wa. Ebandi akomiko bibelae na se abongi na butu. Mwana biso wana azaka na iglesia biso na aboma. Baniko bima bimelae. Mais physiquement akinaka. Alingaka ye. Aki asite na repetition. Mwana komiko yasiko na butu. Yoka. Yoka zana besoin alia. Pesa ebile ya yako. Ozo bimelae pona nini? Ozo kima. Azana posa alia. Yoka zana posa alia. Yo kape koti na kati ya mwana. Ba ye pa na ngande na ngolu ya zambi. Zambi haitize pona ko delivre mwana wana. Mwana baby a pete plan. Jeune fille comme ça aussi. Ba komi pire. Pire. Pas seulement na réalité. Na loba maka mususte na bombi. Selon mama discrétion à Théa Kibiso. Sinon, on a une abîmise. Alléluia. Yozo yoka. Yozo mon aneti et le côté. Oh, bamili mou bazo côté là. Parce que. Tata! Ya liboso. Même na lola. Moutou oyo zambe a pesi. Commandement wana ya côté adoration na louange c'était Lucifer mais oyebi ki alobi les dons de Dieu et l'appel de Dieu sont irrévocables tamba bengani ya lola akiti wana se akiti na ba ange dessus na ye ba démon ba kiti pe akiti atikalika na don wana yango ye lelo
azo sala mokili mobimba ba adorer alinga ka adoration azo wele adoration na zambe yango tango abimeli Yesu alobi soki okogumba melaka oko adore ngai mon biloko yonso na ko pesa yo exact bituma ya adoration ozo adore nani yeba ke musique yonso monde ozo yoka ozo adore Lucifer na ifsa yo 1.3. Est-ce que yoki? Amen. Est-ce que yoki? Amen. Musique yonso ya mokili ozo yoka ozo adore Lucifer. Ok, ba Beyonce balobini, j'ai vendu mon âme au diable. Rihanna alobinini, j'ai vendu mon âme au diable. Kenny West alobini, yekutu atubele alobi na yebi oyo ye a sacrifié papa na ye ngai mama na ngai oyo a sacrifié mwana na ye azot ye Kenny West alobia, j'ai vendu mon âme au diable. Siko batu oyo ba vendu âme na ba ona satana yo zo tiema to na olobi oza mwana nzambe baptisé du Saint-Esprit au Pongoli Butema. Oyo kakaba musique wana. Qu'est-ce que tu penses? Ezo sale manavina yo. Yango zo mona. Mwana batu. Depuis enfance, ayo kazembo wana ya bolingo. Kaka wana. E katopolte na monde mususu. Alleluia. Molimo ekote liye. Akomi kosala kindumba. Omoni soki otali, il y a des choses o lingite. Mais tu te retrouves ozo salango. Dans ces cas-là, vous en avez besoin de délivrance. Au lingi en côté, mais souka souka. Au que ça la yango, vous en avez besoin de délivrance. Et comme ma kamboya, mon limo. Dimanga. Alléluia. La musique est spirituelle. Ok, mon limo mabe et ya kafsan. Au moni ya saoul. Et ya kafsan. Qu'on détruit. Combien de gens lingala lobiango, nous autres ils allaient bien te. Mais tango David a parlé quoi eba? Ayoki nzoto malamo. Na sambeli yo peyo kanzoto malamo. Destiné na yozonga malamo. Makambo na yozonga malamo. Er moko buzo tungza mutu. Ya sambeli pona ba. Ba sambeli pona. Ape ozonga li biloko ana. Ape ba milimo ma be ba lati yo. Ba lati makambo na yo. Ba zo bebi sa makambo na yo. Ozongi. Tout ce qu'on a fait, c'est la bunda ya dengi wan. Abzamba zo salate. Oh yo, mon kondi, ozo invite ba démon na vie na yo. Dengi nzambi ako sala. Ozo prise loua ya zambi. Baza wana bavandi. Na sambe li zambi ya simba yo, oh bongo la mutema. Zembo! Music! Is that spiritual? Tout le monde une délivrance, mon corps. Ça fait quelques temps. Dans cette délivrance, na pasteur akamu ezani tinga et moi na ngai ali. Akamu yalobi. Oh, so depuis tout ce temps, yo zo yim la. Aza leader des chants, lead singer na église. Mais tango yoso alinga sa répétition ya voix excessive ya mugongo aitsaka Beyoncé zebo ya Beyoncé ay asala kango excessive ye azo salango po abongisa mugongo na ye po yemba bien na église. Est-ce que vous comprenez? C'est na normal koloba mabe ezawapi, n'est-ce pas? Parce que là des gens bazo même kamonina azo lo pasteur azo ba mabe ezawapi. Nayoka zembo ya nini? Nayoka oyo mabeza api? Neko mabeza li lelo ifoye ba ke mabe ezali. Ya ba niko sa repetition ya mugongo na ye na zembo ya Beyoncé. Un jour en plein cute wea zambe kiti etuti ye mutu aba niko baloka mutu akomi ko loba makambo eba niko bima okoti ye denge ni alobi no. Ye mutu a invite ngai. A invite yo denge ni. Ha? Ayoka zembo na ngai. Yo nani? Shasha. Albi Shasha. Boyebi Shasha. Beyoncé ye moko apiste mona. Un jour nazo. Albi e bandi denge ni. Un jour albi nazo mitala na ekran albi. Ça c'est pas Beyoncé. Ça c'est pas moi. Ça c'est pas moi.
Pourquoi aux autres alors ça alors normalement moi je suis timide, je ne vais pas faire ça. Ami naibi ki un jour nazo yemba concert. En plein concert. Nengi nazo yemba na yoki eloko moko e coaching. Depuis tangwana, na misu nanga na yoso e changer. Abengi eloko wana démon chacha. Démon chacha e kotenye. So tango yoso azo yemba na démon onction ya chacha. Yo mwana nzambe maintenant ozo yoka zembo inspiré par un démon diabolique chacha. Yozo sala exercice ya mugongo démon pe e kotelio. Denge e koteli chacha ame e koteli Beyonce e kotelio. Oh, ozo yemba pastor alobi nzoka ne tango yoso zwana ozo yeba ozo kabola biso molimo ya chacha na lingomba na église. Oh oui, ya yeah, yoki no ekiti tango ye bazo yemba bino bozo yoka ekoti pe na déclarer na tongwa lelo okango lami au nom de Jésus. Ba milimo mabe yoso ekoteli na bengana au nom de Jésus. Ce que nous parlons c'est sérieux. Zambia daya zayawa ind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 
onction négative est allée, onction positive est allée. Et pas que la mienne. Onction y a Zambé est allée, onction y a Satan est allée. Serait Zapon en Zambé bête en Roma l'amour. Regarde avant sa mort, Michael Jackson, Abimi Boye, Batwazo. Dès qu'il a Abimi Batwazo piqué. Akoyi, oso seka. Mais c'est une réalité. Nani a yebiango. Ye abimakala concert et son ambulance, ambulance ba toniwan, ba musu ba kufi, ba musu ba ke koma. Ba mi retrouver na concert sili ba mi retrouver na hôpital. Yango na lobaka. Soki wi le bonheur sera mité, soki o meki ko bima avant le temps. Na ko sam na ko misa parole, o koyi na place wana, o kanike na zo blague. Onction est réelle. Ya Satan est réel, ya Zambe pe est réel. Yo mona kabangote. Na ba conseil. Ba bazo ko ya bazo évanoui. Ba ba kufi. Ona ni. Ba bazo tambola na ba esprit. Musique na bango ezo tambola na ba esprit. Démoniaque. Siko yo zo yo kango ju no enui. Ju olopi oza mwa na Zambe. Salou na yo eza dutos. Il y a des choses dès que oyambi Yesu esengele bo akayango. Yesu a lobi. Le diable est venu pour voler, détruire et causer. Ba démon na yete ngi moko venu détruire et voler, détruire et causer. Satan a ko iba ko bebi sa pe ko boma et longo moko na milimo mabe na ye ba sala kaka mo sala moko. Mwana zo yo kazembo ya bolingo amoureuse. Akomi na vie amoureuse et abani ko sala kindumba atayo moko. Mais toujours le bango, mais pandémie. Tina chorale. Vous appelez la sonité, vous avez posté en gros statue. Oh. Na fugoli msunanga na mnokolanga ya. Neti nazo, neti babetinga iloko na mtu. Mwana chorale. Chorale. Feti ndani. Ah, ici. Hii. Na yuki zoto malili. Que Dieu nous aide. Doroa, chapitre 3, verset 11 à 18. Doroa 3, 11 à 18. Est-ce que mon corps a zoyo kama kama tuzoloba? Nassambeli yambangolo kokata ilokwana lelo, lelo. Lelo kaka, okomina ndaku, opimina kyoto, kendo delete yonso ya mabe na telephone na yo. Delete. Longola yango nyonso, bandule wana ya mabe. La vie est spirituelle. Bomo yeza molimo. La vie est spirituelle. Ya solo, bomo yeza molimo. Ba mousousou bazo sala ba sacrifice humain. Pour abimisa album, yozo yoka. Ok, maman. 2 Rois chapitre 3, verset 11, version Darby. Et Josaphat dit, n'y a-t-il point ici un prophète de l'Éternel, afin que nous consultions l'Éternel par lui? Et un des serviteurs du roi d'Israël répondit et dit, il y a ici Élisée, fils de Saphat, qui versait l'eau sur le main d'Élie. Kasi Josaphat y a tout naki. Awa ezalite na mosakoli ya Yahweh. Pour être tout na toli à Yahweh nanzela na ye. Mon konti moko ya mampinga ya mon konti ya Israele azongi saki. Élisée mwana ya mobali ya Shafati azali awa. Azalaki ko sopa mai na maboko ya Elia. Verset 12. Et Josaphat dit, la parole de l'Éternel est avec lui. Et le roi d'Israël et Josaphat et le roi des Dômes descendirent vers lui. La parole de l'Éternel est avec lui. Yoka makambo esalami, aha. Josaphat yaloba ki solo. Liloba ya Yahweh ezali elongo na ye. Yes. Boye mokonzi ya Israele elongo na Josaphat impe mokonzi Edomi bakendeki epa ya Élisée. Yes. Verset 13. Et Élisée dit au roi d'Israël,
Qu'a-t-il entre moi et toi? Va vers le prophète de ton père et vers le prophète de ta mère. Et le roi d'Israël lui dit, non, car l'Éternel a appelé ces trois rois pour les livrer en la main de Moab. Élisée alobaki na mokonzi ya Israël, ngai na yo likambo nini, kende koluka mosakoli ya tata na yo, to ya mama na yo. Mokonzi ya Israël azongisi, te, Yahweh asangisi biso te, biso bakonzi oyo misato, pona kokaba biso na maboko ya bato ya Moabi. Verset 14. Et Élisée dit, Yoka. L'Éternel des armées, devant qui je me tiens est vivant, que si je n'avais égard à la personne de Josaphat, roi de Juda, je ne te regarderai pas et je ne te verrai pas. Élisée a zongi saki, na kombo a Yahweh, mokonzi ya mapingani oso oyongai na salelaka. Soki ezalaki te po na kotosa Josaphati, mokonzi ya Yuda, nalingaki kutu ata mokete kotala yo toko landa yo na bokebi. Voilà. Verset 15. Et maintenant amenez-moi un joueur de harpe. Maintenant amenez-moi un joueur de harpe. Ya otro ici ba instrumentaliste lobby tango zo beta kaka na makambo na yo wana zo benza style ya mokili ozo libérer ba milimo mabena kati ya lingomba ya zambe. Sans le savoir. Instrument pamba. Ok? Et il arriva, comme le joueur des harpes jouait, que la main de l'Éternel fut sur Élisée. Molimo, le boko azambe, esprit azambe, et quitte-li Élisée. Balamoko. Alléluia. Amen. Abandiko sakola. Et le konini esaike, molimo et quitte la Élisée. Musique. Musique pamba. Loba musique est spirituelle. Musique est spirituelle. Loba la musique est spirituelle. Ok, ce qui molimo ya Yahweh et kiteli, molimo ya Satana be, et zo kite la yo tango yo sozo yo ka musique mondaine. Est-ce que nazo teya? Amen. Parce que bango moko balobi, nous avons vendu nos âmes au diable. Quel rapport entre Christ et Belial? Quel rapport entre la lumière et le ténèbre? Quel rapport? Dis-moi, quel rapport? Quel rapport? Quel rapport? Et Belé n'a pas dit que mais Lélo, est-ce que vous avez dit? Amen. Zambé, à l'imsi, au pont, il y a ignorance. Parce que vous avez dit que Belé va éviter. Et ce qui a changé, c'est lié au corps parce que la parole yazambe, c'est une révélation. Zawana. La musique est spirituelle. Ce qui est pour Pekisi, Zambe et loko aliaka yango wana louange et adoration. Ma sans joli na biso. Bo pek sa bana mke na kote msa ba mabanga. Ba usa nini? Ba okumi sangai. Ama shopra di alama. Oleki mabanga. Na lobi oleki ba mabanga. Oza kreye na image na ye na ressemblance na ye. Version français courant, verset 15 seulement. Maintenant, qu'on amène un musicien, tandis que le musicien jouait de son instrument, la puissance du Seigneur saisisse Élisée. Tango abandiko joué, la puissance du Seigneur saisit Élisée. C'est-à-dire, tango yon sozo joué, ezala nan chambre na yo, ezala nan moutouka na yo, yeba ke ba milimo mabe, bazo tonda na kati andaku na yo, bazo tonda, bazo lata bana na yo, bazo lata makamu na yo, après oye, rien ne marche. Le problème est zo ya, bana na yo bazo envoûte, ma okili kile zo komi la yo, ozo yeba teke, biloko zo beta nan daku na yo, ezo kote sa ba démon. Na kati andaku loba na yoki loba na ndimi nani ndimi makamzoko
denge babandi koyeba molimo ya zambi e saisir Elise denge mako molimo ya satana ezo saisir bat ezo saisir bana ezo saisir biloko na ndako ezo lala boko mona makambo mususu butu butu olala kate cauchemar. Alléluia. Amen. Nabana. Cauchemar. Eh, bazo landa. Osio attiré ba milimo ko wuta quelque part. Tala bien. Et loko nini ozo yoka. Na yiko yipsa ok. Musique et spirituel. Yipsa voisin na yo à gauche à droite. Kiba na musique ozo yoka. Verset 15 Lingala mokanda na bomoi. Kasi sikoyo memelanga imobeti moko ya lindanda. La lindanda. Wana mobeti lindanda azalaki kobeta loboko ya Yawe ekitelaki Elise. Ekitelaki Elise. Alléluia. Loboko ya nani? Ya Yawe. Verset 16. Oui. Et il dit: ainsi dit l'Éternel. Comment on dit? Abaniko sakola. Dengue maman a été ébisolobi. Abaniko sa nini? Ko sakola. Molimo ekiti menon. Onction amoko. Hein? Yako sakola. Ebaniko manifesté. So, dengue moko tango zo yoka. Babiloko mape wana. Molimo wana. Bamilimo wana. Bakiti. Bazo tinda yo sala makambo. Parce que molimo nde atindi Elize. Abanako sakola. Yayo, yaye, oyo to, ezo tina ye asani kidumba. Yayo pedes ekotina yo salani oyiba. Yo, ekotina yo balako, beta lukuta. Na mwana nga mko aleki na deliverance ya 4 heures de temps. Deux choses. Abi na kouche na ba papa ya ba camarade nga 4 na kouche na bango. Papa na bango ba mi na nga. Mais leur père nga accouché na bango. C'est-à-dire accouché na papa ou a boti bakaman, c'est-à-dire a koko bota yepe. Les ateke balobiye moko a singaye. Tant on a bani ko samla. Délivrance c'est sali 4 heures de temps. Abi na ko vanda boye de nulle part ke nini na fondé lukuta. Na yebakate e samari ka na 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 beti eloko moko kaka lukuta is existete. Na kriango. Oh oui. Awa na virona. Na zon bateke babeti nga masolo devant moi comme ça. La vie est spirituelle. Ozo yoka zembo ya denge nini. Lelo batwe bele il faut pas repentir. Il faut batwe bele pas repentir. Parce que ce que je suis en train d'enseigner ici, et Zotala, la plupart de nous ici,